Allô, allô. Ba tata ba mama ba ndeko na pesi ba tonyo sombote ba kolanda life ya lelo ngai komona nga Clarisse Akwala. Life ya lelo tozo pesa ba tonyo so tu o balanda ka Clarisse Akwala na WhatsApp. O balanda ka Clarisse Akwala na Facebook. Pesi binombote. Tozo lo banakati ya mitema na bino. Nga na zalia wa depuis Allemagne. Avana en Allemagne. Nazalina mituna ya kotuna moto nyoso oyo akoyoka video oyo. Nazana mituna. To bandanani na kososolisa moto ke. Na kati Europe. Na kati Amerika. Ezalina ba loi. Ezalina ba loi. Na gena ka par ka. Pona bo sosola eloko nini na nini na luba. Pona nini. Nitu Roland Lévy. O ya zalina association na ye o ezali enregistré na Katia France. Ezali enregistré. Donc soki bino obeti wana association. Association des amicales du 242, association des indignés du 242. Bokomona wana ekobima. Ils allaient enregistrer. A déclaré makambo ya zosala. A déclaré que ya zosala ba bien mal acquis, ya zosala ba droits fondamentaux. A déclaré biloko bini. Maintenant sikoyo. Makambo oyo Roland Nitu azo loba na kati ba video na ye ya komi juge ya komi juge ye moko a komi juge e ye ako kenda koluka ako kenda koyiba ba passeport a bato ako kenda koluka ba slip ya bato azo lakisango na kati ya YouTube. Mokili mobimbezo mona. Maintenant, question nanga na place wana. Est-ce que Roland Nitu azali na kati ya Congo? Non. Roland Nitu azali wapi azali na kati ya France? Est-ce que ba loi ya France ezali ba loi ya Congo? Non. Maintenant, motuna nanga sikoyo. Pona nini? Pona nini gouvernement oya Congo Brazzaville wana? Pona nini gouvernement oya Congo Brazzaville ezo sosolate ke moto yo azo kenda contre nature, azo kenda contre ba loi oya France. Puisque to Congo lobela ba loi oya Congo te, puisque ba loi ya Congo ezalaka te. Kuna ba roule kombeba. Mais Roland Nitu azana na Congo te. Roland Nitu azali na kati ya France. Azali contre association na yemoko. Association na ye les ya association ya les indignés 242 wana. Yemoko azali contre association wana. Puisque association wana est déclaré makambo denge mususu. Mais Roland Lévy ni tout azo sale la makambo mususu oyo ye azali na ba conflit na ye directement na Sassou Nguesso Denis. Roland Nitu azali na conflit na Congo te. Roland Lévy Nitu azali na conflit na Sassou Nguesso Denis, azali na conflit na Antoinette Sassou. Bato mbale wana, ye azali na conflit na bango parce que bango ba yebani. Non, il faut être la clair. Makambo il faut être la clair. Alors, pona nini moto azali na conflit na ye privé? Pona nini Roland Nitu azana conflit na ye privé? Pona nini akumoti yango na sima ya association? Et pona nini akumoti yango na sima ke na sima ya Congo? Na sima Congo o babengi République du Congo. Pona nini akumiko batama na sima ya République du Congo? Pona ko régler conflit na ye o yazana ngo na Sassou Nguesso Denis na Antoinette Sassou. Pona nini? Question ezana place wana.
Maintenant sikoyo na leka sikona na Bernard Pongi. Bernard Pongi avana kata Toronto na Canada. Bernard Pongi azo sala ba video. Bernard Pongi azali na problème na ye na Sasunge so deni. Ezali clair. Bernard Pongi azali na ba règlement de compte na ye ya ko sala na Sasunge so deni. Parce qu'il faut ressentir la différence entre Sassou Nguesso, 8%, Oyazali, Oyazali, 8%, pour la République de Sassou Land, na Sassou Nguesso Deni. Maintenant, Bernard Pongi, alias Sommeil, Azali n'a problème na ye, na Sassou Nguesso, 8%, non. Yazali n'a problème na ye, na Sassou Nguesso Deni. Oyo bango ba yebani. Maintenant, pona nini question nanga sikoyo. Pona nini Bernard Pongi azo bata manasima ya Kongo oyo ba bengi République du Congo azo bata manasima ya peuple pona régler ba compte na ye oyo azali nango na Sassou Nguesso Deni. Etali ba Congolais na nini? Puisque ezali eloko oyo azo sala ezali privé. Maintenant, nani a voté Bernard Pongi, alias Sommeil? Nani a voté? Nani a autorisé ye? Nani a dit que yo Bernard Pongi, luka mindoki kuna na Canada kuna, luka mindoki kuna pa bato ba bomaka bato, luka mindoki, bongo yo yako massacre biswa, nani a pesi autorisation wana? Na Bernard Pongi. Nani a pesi ye pouvoir wana? Pona ye akenda ko zwabindoki, pona ye akenda ko boma, Sassou Nguesso Deni. Nani apesi ye pouvoir wana? Est-ce que ba Congolais bino bo pesi ye pouvoir wana, akamata mindoki, aluka mindoki kuna, pona memango na kati ya Congo? Est-ce que Congo ezalaka ya Bernard Pongi? Soki ye azali na konfli na ye na Sassou Nguesso Deni, metone fwa mema mindoki na kati ya mboka. Me yo zana bana na kati ya mboka wana? Yo motozo yo kanga, yo zana tata, yo zana mama, yo zana fami kuna. Me boni boni, li loba wana oyo Bernard Pongi, alias Sommeil, azo lobezo chokeote. Alors que yo yebi ke na kati ya mboka ya Congo wana, bato deja bazali traumatize pona mindoki. Maintenant moto moko, o babenge Bernard Pongi, alias Sommeil, azana problème na yena Sassou Nguesso Deni, alingi siko ame ma mindoki. Non. Toko ko zala kati ba confusion te. Toko ki ko zala na kati ba confusion te. Soki yo zala problème na yo privé na moto, régler ngo na ndenge ya privé. Mais yo koko bata manasima ya peuple te, okomo manipuler peuple pona ko lobako, bato nyoso o bavana kati ya Congo, bazana problème na Sassou Nguesso Deni. Non. Bato nyoso bazana problème na Sassou Nguesso Deni te. Ko sala problème na yo au généralisant quoi comme un bâtonnier son non et wana manipulation on est dans ça là Bernard Pongi dans ça donc ma confusionniste bangouane est-ce que tu yokani est-ce que tu yokani maintenant si qu'on a les casicots on a troisième moto Ferréol au Bembe. Ferréol Obembe, Obembe Ferréol, Azalina association na ye, Oya Bengi, association ya Jean-François Obembe. Ezali déclaré depuis 2016. Ezali déclaré. Botala siko makambo yazo sal. Clarisse Akwala, salak ba video. Asar ba recherche. Clarisse Akwala infiltré comme motote. Asar ba recherche na ye. Asar ba analyse na bongo na ye. Maintenant, Ye Ferréol Obembe wana a déclaré que na kati association na ye que ezali déclaré na France. Soko beti wana na Google ko mwana ngwe ko bima. Bo beta wana association Jean-François Obembe ba ko mwana ke ya déclaré ya zo promouvoir ba recherche ya bato. Maintenant bo tala makambo ya sala. Ya ye na kati ya kati Facebook azwi ba kombo ya bato a bambi wana. Après ndenge ya bambi ba kombo wana après Ake, asali ba
ba protocole na ya kotinda kuna pre en kesi ba mbongo na nga na moni kombo na nga na lobi na ye longola kombo na nga na bengiye na ba boy kozwa na bengiye nani a boy kozwa tozali ami na Facebook te a boy kozwa na komi wana ke kombo na nga zo sani ni longola kombo na nga lobi te yo zali femme publique nga bi a bon maintenant yo ndenga na yo ko comprendre démocratie za ndenga na nga te na sali ba video soki mi sa to so mine na lingi la tali sanini. C'est-à-dire, tant que vous avez chauffé pour la recherche, pour expliquer ma cambo, pour la recherche, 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 pour la un coup bazana kata upades bako lia mbongo na bango depuis kala du awa tozo mona ba resultat biso tozo mona ba resultat et loko nini na depuis 1960 soki 1960 ba pesa suka indépendance wana to moni ba resultat bimi mais ba nani bazali ba coupable ou bi ba responsable na makamo nyoso elekani wana Jean François Bembe fo bazana kati bana na bango fo bazana kati. Moni. Maintenant, si koyo, pona nini ezo choke motote, tango, ye Ferreolo Obembe, azo yaka ko zwa biloko ya Clarisse Akwala, pona sale na ngombongo. Pona nini ezo choke motote. Maintenant, si koyo, nga question nga si koyo na zo tuna. Ferreolo Obembe asali video alobibo. Alobibo, Sassou Nguesso denye azali tatana ye. Patriarche, azali tatanaye. Momoni, azali tatanaye. Donc, ce qui Sassou Nguesso 8% azali tatanaye, donc yazana yena droit à yena Facebook, à moni bilor à Clarisse Akwala, azuye komi aye. Pona nini, parce que azali à l'image ya tatanaye, Sassou Nguesso 8%, oyazana, Sassou Nguesso deni, oyazana ko. Donc, yepe mwana tel père, tel fils, yepe akumo salaka ndenge wana, donc, sur moni bilor à bato, aye azuye. Ferreol Obembe azali mwana ya Sassou Nguesso 8% ou bien mwana ya Sassou Nguesso deni le patriarche. Ye moko mutazo lobangate ezali ye moko mutazo lob. Ko tata nanga ezali Sassou Nguesso deni le patriarche. Bomoni. Mwana yako yaka na France ako ruleka ko mbeba ako yeba teko na France ezaka na balua ako yeba ngote. Yazali kaka l'image ya Sassou Nguesso deni le patriarche yazaka l'image wa ngwana ko zwa biloko na ko na lobinete ba tatana yo o ya boti yo komo na ye Jean François Obembe azaki métis bana oyo ba colon batika ba colon ba yaka ba batambola na basikuna batika ba bana yo Ferreol Obembe ozali na manque ya identité ozana ozana contact na tata na yom na koko na yom delete oya kima ozana besoin affection du ozo sala biloko wana du ozo sala biloko wana na lingina lobani na nina tali sa nina sima wana na nina tali sa ke ezana bato oyo bazali déconnecté na source na bango ezaba koko na bango ezaba tata na bango ezaba mama na bango bazali déconnecté. Donc, bah, ça, la nini, na manque d'affection, wana, bah, bah, lui, ça, la, bah, comme, bah, rebelle. Maintenant, le quoi, bah, comme, bah, rebelle, bah, bah, bien, encore, biso, t'osa, bah, combattant, non, bino, osa, bah, combattant, bino, osa, bah, rebelle. Parce que, bozali, na, contact, na, bah, koko, na, bino, te, na, bah, ancêtre, na, bino, bozala, contact, te, na, bah, maman, na, bino, bozala, contact, te, na, bah, tata, na, bino, bozala, contact, te. Bozali, na, kata, manque d'affection. Et, au, comme, moi, nango, nezale, liwa, na, Roland, ni tout, oko mwana ngo na Bernard Pongi, oko mwana ngo na Isidora ya Tonga, oko mwana ngo na Ferreol Obembe, oko mwana ngo na Olga Mususu, oko mwana ngo na Malalu. Ma comportement na bango ezaka ndenge moko. Bazala manque d'affection parce que ezana element moko oyo babengi koko, o babengi mama, o babengi tata bazala relation na batwana te. Du makomba rebelle.
comme bango bakomba rebelle bakoka suko sa banalyste ba benke biso toza ba combattant baza ba combattant te baza ba jobaton rebelle différence en wana Nathalie Sibino différence en wana Nathalie Sibino donc makamo nyoso o ni tozo sala aso sango na compte na yemoko na compte ya association te makamo nyoso oyo Bernard Pongi aso sala aso sango na compte na yemoko mais tala bangulu bazolanda angwala ngana zo lovake ezana moto moko te oya pesi pouvoir na Bernard Pongi pona mamindoki na kati ya Congo azalite et to vanda kana kati Europe to vanda kana kati Amerika to vanda kakuna na kati ya Canada ezana ba loi et moto nyoso fa appliquer ba loi moto nyoso esengeli appliquer ba loi. Et Facebook, balikibati ya Facebook eko matiko yo, face congolais. Facebook ezali face congolais te. Et YouTube ezali ba congolais te. Bango ba bloke nani biloko ya Clarisse Akwala, pona nini parce que Clarisse Akwala après sa banalise na ye. Parce que ba komo supporter te, que moi ça après sa banalise. Parce que nini parce que bango bazala contact na ma maman na bango te. Bazala contact na ma tata na bango te. Batika ko moi na te que moi ça ko après sa banalise. Mais moi si mouta bota ka moto. Moi si mouta bota ka président. Ils ont le contraire. Il y a le président qui a voté à moi cité. Ils allaient moi si mon tabou t'as président. Ils allaient moi si mon tabou t'as bâtonnioso. Donc si go bas Dieu envoie mon nez si go. Un doki, un vampire. Et si go n'a pas sa solution. Ponani ni Congo depuis 60 ans. Toujours moins de résultats. Mais parce que Congo ils allaient envahir na bas vampire. Et bas vampire ouana. Bah quand ils s'ico, bah comme bah cyber vampire, c'est-à-dire bah quand ils s'ico dans cette internet, bah comment ça qui vampirisme na bango, parce que ngai nazali victime na bango, nazali victime na bango. Donc nazana témoignage à mon nez na opes. Et Wilfried Onyami pas nazana kati. Bobo sanate. Wilfried Onyami nazana perte d'identité. Nazana manque d'affection. Donc problème ya Congo ezami ndokite. Problème ya Congo ezaka kaba cyber vampire. Oh, bah, tata, la bango déjà, bah, zaki, bah, vampire. Et maintenant, bah, koti, sigoyo, na kati, en roule, mbeba, bah, bah, non, salango, sigoyo, na kati, internet, et puis, bah, tu vas zotal. Bah, t'en ou, bangango. Isidore Ayatonga, Malalu, Olga Moussoutou, Pongi, Nitu. Onyami. Donc, bah, preuve, yango, yo, oh, bato, bah, ligi, Jean-Louis. Na bosani Jean Lewis bango pe bazana kati ya Jean Lewis azana kati Nitu Olga Musutu Eli Muson Onyami Malalu Ayatonga bango nyoso bazana kati ya na ligue évolution ya Congo te e moto oyo abanda koloba makambango ezalaka nani ezalaka comment nena Gervain Bumba. Mala ezalaka Gervain Bumba. Et bino bokenda ko yoka témoignage ya bino bokenda ko yoka témoignage ya Lionel Hubert Ngamba. Oh ba taxi ye na 36000 euros. Nana na Stella Lukai. Donc makambe bana déjà na Gervain Bumba. Et leki nana na Lionel Hubert Ngamba. Oh ya vivre ba même makambo. Donc Gervain Bumba vivre même makambo. Lionel Hubert Ngamba vivre même Makambo. Norbert de Paris a vivre même Makambo. Clarisse Akwala a vivre même Makambo. Eric Bandou a vivre même Makambo. Donc, nazo cité Binon. Gervain Bumba, Lionel Hubert Ngamba, Eric Bandou, Clarisse Akwala, Norbert de Paris, ma victime, il y a ma cyber vampire. Ma victime. Il y a un cyber vampire. Il y a un lien à Kabato. Et il y a un Congo Brazzaville, un cannibale. Et il y a un 8%.